Bana nyonso ya pesa ntango, botala ndenge eyindi awa pembeni ya Victoire. Donc eza koyinda mabe, joli péripion, eh. Dona Kapambu, Amisi Kitoko, Anti Tata, Dudu Sinapi, Snap, Dudu Snap. Oh. Tobosani te lisusu Jores Chombe, Papa Kali. Talaki ndenge eyindaka, match ya Renaissance ebeti lelo, donc ya koyinda ya dega, transport pasi. Nga natelemi na Victoire awa, tout rond point na Victoire. Tala makambo ndenge eleka, naosola bino baimage. Okimia okini, donc okini okini, donc na marke ya Induza. Talaka kini, tokomi deya 18 heures. Ibrahim ya Nzambe na nyonso, motema ya ma Charlotte Pigeon, bakolo pesa ntango ya bino yango oyo. Noloba trop te. Lelo match ya Renaissance Vita, donc ekipe moko boye esalema, ebima na Imana, mais ekoma kocompliquer Vita yango. Lelo Vita ebeti yango fimbu 2-0. Botala, so bomoni kaka orange, yeba Renaissance.